Eh bien, salut chers internautes, bienvenue dans votre émission 100% Story. Chers internautes, vraiment, émission à Yambo Yango 100% Story. Vous abonnez bien à la chaîne Abino, Bayo Kabilen TV, na Paradis Visuel TV. Avec moi, votre humble serviteur, Baboul, la foudre, Moutou Azaman. Bande Robalani Lelo, vraiment, t'as la émission à Yambo. Et on profite, on fait sa botte na Bino, tout le temps, on l'a dans l'aïe. Na émission na bino oyo bozela ki yango yo 100% story émission to beta kama solo ozan li solo ozan a problème zo luka ba conseil benganga ni mweza na se na beta li solo pe balandi ba ko pesa ba conseil na li solo ozan na tuli kambo ozan ango bande ko balandi na ko pesa mbote bongo na le boss 5 black na ko pesa mbote na Linda Love na ko pesa mbote na Retiana Tumba hein Retiana Tumba donc ba mbote siko za li pe mbote na nga na mama Rita de Londres na identité à Bundes Irene Masondoy qui émission boyozela qui en émission ma solo aux uns likambo benga ba conseil na bino pe ba remarque na bino sanga bien poete na kende liboso nez la rara bande ba landi le lisa li solo te mais le ko les a donc émission ma solo na repesa sujet o na ki nango sujet le lisa hein koeba état d'âme ya moto lingi iza malamu to mabe na relation amoureuse tantôt moi si ton mobali koeba état d'âme ya mobali na yo iza malamu to mabe koeba état d'âme ya moi si na yo iza malamu to mabe iza koeba état d'âme ya petit chéri na yo iza malamu to mabe hein pe koeba état d'âme ya pasteur oyo atila yo maboko na mutu oyo asambela po na yo oyo obetela ke masolo tu koeba état d'âme ya mutu oyo ozondima obala naye iza malamu to mabe mingi balinga bandoki mingi bavana bandoki olingi mobali mazandoki olingi mwasi mazandoki tongo olingani naye automatiquement misano e baby to e baby parce que tuna kina nzambe te Alex mutu oyo ndimi kovanda naye ndimi kobala naye état d'âme naye za koma za malamu to mabe tout ça la presseté to e bibo lingo tangara miso meto za presseté na yambo ete bomi koti sana bulingo vraiment c'est que tuna nzambe nzambe mutu oyo vraiment nazo va naye na lina yeba état d'âme naye to okosi ya pina nzambe ala kisao état d'âme ya pasteur oyo esika yo sambela sengeli ko yeba état d'âme ya pasteur nayo hein nzambe la kisanga na yeba état d'âme ya pasteur oyo église kana kendaka so sengi nzambe afongolo misu ya molimo ndeko nanga ozo nanga yeba ke nzambe la capable ya kufongolo misu oyeba état d'âme ya pasteur oyo yo osala ye confiance oyo okendaka o atako mabogo na mutu peko lingaka te n'importe qui a tellement bon na mutu hein ne to baka ke donc ko yeba état d'âme ya mutu va ina ye hein singa na nzambe afongolo misu singa na nzambe alex tayo état d'âme ya mutu oyo ozo linga ko bana na ye est-ce que azamu te ba kisi azan ndoki ke boko linga ndoki fino e baby hein donc ezaki sigi a lelo sujet du jour koyeba état d'âme ya muto lingi muto va naye est-ce que état d'âme naye oyebaka hein au mona misale macharaté ma macharaté est-ce que otuna na nzambe ala kisao muto o va naye aza muto mala muto muto mabe ami o sala confiance ami o bitege masolo na onyonso bandoto tu est-ce que oyebi état d'âme ya ami na yo wana Yo ezala ndoto ezali kambobo lika mukie kobetela amino wo o wana ambientime so za ndoki so za mutu ya bakis o e bandeni o senga na nzambe nzambe la kisanga na ba état d'âme ya moninga o de bitele maso na ba secret na nga nda makamu na nga tu bandoto na ngai nzambe la kisanga na mona na ba état d'âme ya amina nga oyo na ba état d'âme na aza mutu mala mutu mutu mabe yeba ke so za mutu mabe yeba ke makamu na to ofre na nga parce que moi na sana pona ko freiner moni alinga rapte bonheur et ya na vie ya moto ataza ndeko na yo mobali na yo mosi na yo ba keso ki li pambo ezoya a ko freiner ngo singo sala keba pe ko singa na nzambe alax sa yo état d'âme ya mutu oyo yo sala e confiance et singa li ko yo ba état d'âme na yo comprendre o va na mutu bo ndora ne yende moni na yo bonisa ka yo yende mutu a freiner misa na freiner na yo yo mais na mino azo la kiso gentil na motema alinga rote esengeli toye bakaba état d'âme ya bato oyo tofana na bango
Tu es barba et table dans ba ngo muto obi tere maso na muto sa confiance muto za la nae et sengeli ko e ba ita dame nae et sengeli ko e ba ita dame ya muto o vaine e za la ami na yo e za la ndeko e za la ndani e za la nani et sengeli ko singa na nzambe la kisanga nae ba et ta dame ya muto o yo nga za la nae ya muto o nga na sa confiance na muto o nga va nae aza la pasteur. Azala pasteur, il était quelque pasteur de ndé ya za saint za nani. Oro singa nzambi nzambe la kisangai. La kisanga fongo na misu na mona na yeba na découvrir et ta dame ya pasteur na ngai. Est-ce que aza vrai pasteur to faux pasteur? Aza monte ba kisi ndo kito nani. Poso ya za ndo ki ba ki a ko freiner vina yo, ko peto copine. Et singa singa nzambe a fongo lo misu o yeba et ta dame ya copain to copine o vaina yi. Et c'est que ba état d'âme ya muto yo au salaire confiance. Pardon, la ki sangana ba état d'âme ya muto oyonga na salaire nae. Po ye ko sunga yo, po muto so so za ma b, ye ba ki nzambe ko la ki sa yo. Pe muto na ye mo a ko se retirer pa na yo. Parce que ye ba ke o découvrir mi salaire nae. Comprendre? Po muto ma b ali nga te ki bolamu elanda na vie to bonheur to lipamboli ka bo nzambe atie pa na yo ozo ya mosimba yango et sengeli vraiment to singa na nzambe bande ko balandi ya bayo kabilang tv na parlo vie tv bande ko balandi bino tu ya 100% story art bita masolo nyonso si j'ai auto développement ngo est-ce que ça na ndaku est-ce que ozo landa ngai et sengeli ko singa na nzambe a fongola o miso o e baita dam ya muto vaina ye yo papa o vandi wana mama o vandi wana o zola na ngai bande kuna ngai e sengeli ko singa nzambe fongola miso e baita dam ya muto o vana nae e sengeli nzambe a fongola miso o e baita dam ya muto o yo zala nae soka zala ndoki to malamu nzambe aza capable o fongola o miso a capable ko lakisa e ta dam ya muto o yo vana nae e sengeli vraiment to singa nzambe lokwana parce que mon kilo est à ma bé au vent un an mouton mais yé kara abondissa yé kara frena yé kara lingate ko keli boso mais ami na yo copine na yo copain na yo mobile na yo mwasi na yo kara yé wana azala moini na yo mais oye bagate kara yé wana mouta abondissa yo oye bagate mais soko singi na nzambe la kisa yo a fongolo misu ala kisa yo ta dam ya mouto o vent un zambe za capable ya ko fongolo o misu. Ya rola ki sa eta dame ya muto fine so ata muto ma ben zambe rola ki sa mbala moko so pa muto ma lamu zambe pe a rola ki sa yo mbala moko vraiment na repé sa mbote encore pe merci na bino tout bozo ki temps yo landa ngai babou la foudre na émission na bino 100% story bo continuer vraiment ko s'abonner pe bo benga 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 bo benga benga pe sa bosala nga ba remarque oza li solo benga ngai ni meza na sezo mona ya mwana vraiment oza pe sa oza pe na poster ya promotion ya publicité. Yo olinga la dédicace benga na numéro zawana to solo la vraiment merci na bino mingi ba mbote be na mama leki na ngai mama leki Rita de Londres mama leki Rita de Londres Rita de Londres mama mabondeli pe na tante Irene Masiando ki identité ya Bundes ministre Vérité TV pe ba mbote na ngai hein na mami Musengi depuis France ba mbote na nga encore na le boss San Pedro depuis Belgique sika zoami. Hein? Vraiment bon continuer ko s'abonner na chaîne Abino Bayo Kabilengi TV balobi émission oyo 100% story émission to sangisa émission to fongolaka émission ba sera un plus hein vraiment bon commenter bele bon pesa makani na bino ya mingi pour na sujet ya lelo ko ebe ta dame ya muto vaina eza malamu to mabe ke ba robala ndoki ke ba okomi bwaka. Et pas mon balot au monstre à sa n'y a pas freiné vinaio à freiner misala naio et c'est un gosse en zambé à fond le misou et by ta dame ya moutou au vainaye et ta dame ya moutou aux alaranae et zala kinga babla fouda wana tigi bino tukutani ibongo samedi prochain ciao.